Toyebi te soki sentinelle sonana toyebi. Aloba te. Mbote papa. Mbote papa. Ah toza wapi? Ah toza na na commune ya Ngaliema na Telecom. Avenue Kalelo 4. Comment na papa oyo avandi awa toyebi te aza mokolo motuka to alali to nini papa? Bon papa oyo aza sentinelle. Tolamika na tongo toyokaki ye oyo akufi. Toyokaki akufi bo toyebi te akufi na nini soki amelaki biloko nini toyebi mpe te. Boyebi ye? Bon nga mpe nayebi ye te. Ko nde bomoni ata identité na kati eza te na poche na ye. Bon ndenge verifie identité moko eza te bazwi eloko moko te mais basoda bayaki basali mwa basystème wana basalaka kaka boye nde bakendaki mais bana mpe bakendaki ti solo na baye te donc tozalaka awa. Merci papa. Mbote mama. Mama awa toza na niveau nini? Awa toza na niveau ya avenue Kalelo, quartier Telecom. Na commune. Na commune. Binza Ipene. Komona likambo boye esalami awa na Telecom awa nayebi te mama mpona yo mpe na comme responsable na yo okoloba nini? Nalekaka awa heure nyonso tu naza sera message omoni ndenge William Aro Branham ndenge azotala nayebi te papa wana abelaka mais lokola namoni akati moto etanke naza secouriste naza mpe monganga na mosuni mpe na molimo eza nde pema esi ekendaki nango depuis 0 heure yango mona afungoli monoko babomi ye te. Soki nayebi te comme conseil na bandeko mibali oyo batambolaka sans carte na poche nayebi te mpona yo mpena olobi mpe kama boye. Ngai naza veuve militaire nayebi soko biso esengeli ozala na épouse militaire esengeli ozala mpe na carte mpo carte nde ekolakisa yo te oza moto songolo na place songolo mpo boluka yo. Merci mama.